combat tata mon appel tata mon centre révérend Makola Lutete François président provincial à ville à Kinshasa tozali koloba na bana nyonso ya jete kine ngomba Kinshasa ngonga na biso ekoki o biso komataka na nkamba yelo selemi pona kosepesa mokonzi ali ngomba papa Simon Kimbangu Kiangani na yango ba programme se salema to banda koloba banda kala boyebi manso $10 à mokonzi ba cadeau mutu na mutu section na section Tommy Lengel pona komataka na nkamba yelo selemi na mikolo yo ba président bola la pongite bana bakutanaka mokolo na mokolo batambolaka pona koluka kimbele ke la peko bongsa manso elike na biso ete ono soli koloba bozali koyoka yango peko salela yango pamba te mokonzi na bule papa Simon Kimbangu Kiangani apesa yo jete ki bic rouge yondo korijaka ngonga yango ekoki obandisha kosala correction na yo na baebanso balekaki yango wana nzamba pambola bino papa Simon Kimbangu apesa biso makasi pote tozala bomoko tomata tomata mutu azanga te na mboka nkamba Yerusalemi na komba tata mwana pe tata molimo santo na komba tata mwana pe tata molimo santo ngai mama Diagonese Simba Malanda nazali deuxième vice président national na jeteki tozali koloba na banda ya jeteki ngonga na biso ebeleni le 24 décembre et Bélémi pour la bisobana et j'étais qui yango tozali koloba surtout na ba maman et la teli toyobi tozali komata na Yerusalemi tobo misa et la teli na biso ba maman pamba ten kamba Yerusalemi ezali mboka ya bule ya solo bomoni ngai maman la bino na zali na beauté naturelle beauté ezala ya makasi te toyobi bolenge nyi tokena na nkamba pona bikateli toyobi $10 ya papa tobosa na yango te ezala na baprovince partout kote bana jeteki bazali tobongisa po te na nkamba nde tokenda kolakisa elongi toyebi ete biso tozali bana ya suka desembre biso nde tosukisaka biso nde tokendaka mpona kokorige yango wana tobongisa bikateli nyonso basengi na biso tobongisa tosukisi bongo na komba tata mwana mpe tata molimo centre na komba tata mwana mpe tata molimo centre ngai komo na ngai révérend Diangitukulu Ndofuntu Paulin chef de service de champ na direction générale toza na programme na biso ya 24 décembre tozobongisa banzembo nde tokoyemba bakorise nyonso bozali kolanda biso toyebi ke 24 décembre toyemba tozalaka na programme ya na kati ya temple mpe 24 décembre nyonso tozotala baconcert na 25 décembre badirigeant nyonso bobibongisa mpona baconcert ezalaka kitoko tosala makambo oyo tosalaka ya malamu kosepisa nzambe baprograme ya nzembo deja si totinda tinda boyebi yango eloko ekosala bino mpasi ezali te programe ya nzembo oyebi yango nyonso totindeli bino deja boyebi programe ndenge ezali awa na ville ya Kinshasa tosalaka na bazone tokenda mpona kosensibilize bakoriste mpona banzembo ntango tokotya baprograme nyonso bakoriste kozala mingi mpo ete biso tozwa banzembo mpo ezala malamu efete na biso eleka malamu nzambe asepela biso bana tozwa mapamboli na komba tata mwana tatalimu mosantu ngai papa Albert Miansiantima Kebange chef de service de théâtre na niveau national en même temps inspecteur général na niveau ya jeteki mobimba alors likambo nazali kolobela awa particulièrement ezali mpona théâtre nakanisi bana nyonso ya jeteki bayebi malamu malamu mpenza ete groupe na biso ekozalaka na deux grandes disciplines donc le théâtre et le cantique donc le chant alors koyokobakisa lisusu nsinsani donc na soki ozali mwana jeteki ya solo solo mwana jeteki akozalaka makasi na nzembo akozalaka makasi na théâtre mpe akozalaka makasi na nsinsani soki biloko misato wana azali te donc okotaki na jeteki na désir to souwi akokota na jeteki te batindikaki yo kotindika donc yo mwana jeteki nyonso zala makasi na théâtre na nzembo mpe na nsinsani grand rendez-vous na biso le 24 na nkamba le 24 na nkamba le 24 na nkamba awa na Kinshasa baselectionnaki déjà 6 grands spectacles tozokita nango tozomata nango pardon na nkamba angola akoya na baspectacle na ye lubumbashi congo braza bandundu
de partout là bayan ba spectacle de qualité pamba te kunai ko zala benda bika o pesimbo abo nyawa kimilango bongo yosko yo landa nyawa soko ko soye. Merci beaucoup. C'était Kimo Kimo Bimba minga lo beati oui biga date na biso le 24 na le 25 décembre o ya biso koki o ba ngi frappe don na Kinshasa tozo kanabino na ndenga ko sakana te ba section na biso kanabino surtout papa, capitaine Saint-Denis, yo mto bimai champion du monde, yeba ke to boto lo plana, so salaire aux Angela, Saint-Denis, to Canabino, Saint-Ouen, to Zokana, Allemagne, to Cana, Belgique, Europe, London, tout, to Canabino, la nega, frate, bo yap, nan nengi, jete ke yaka, bo biso, ah non, des fois, koutoute, o Angola, o Espagne, o wapi, to Lingabino, to bo yako yap, nan nengi, nan nengi, moro, yako sakarate, po, et ça, j'étais tout à peine d'abord, ma femme de l'abo ya tout bouna comme ça, bisous ton poteau la scène de mi titre en adobe. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo nai reverend no Ndombele Florian premier vice président général ya jete ki oye jete ki ngonga ebelemi 24 décembre, Yangwana est pointé à l'horizon. Au Pesameli Liboula était au Kendekole Sayemi Selemi et au Kendeko Sepesamu Konzaboule. J'étais qui est Sigagno Sosali Telema. Telema Pamba Tengongo Koki, Tomata Yemi Selemi. Mukanda Yanzambo Lobi, Oa Mataka Yemi Selemi. Yende Akonoke la Kambula Mapamboli. Tokendeko Luka Bambula Mapamboli Noke la Biso. Toyebi ndengani tosa ilaka biso ndo tosuki sakambula. Na yango, tojwa ba prokosyo na biso. Pola la pongite chete ki telema. Okanga misu te, fongo la misu. Pamba te, mbonga ekoki. Tose mata yemi selemi na nko. Tomi lengele na biye biso bisenga maki. Papa,